Batata ba mama pe basi bana na pesi bino mbote na kombo ya na nzambe. Je suis là encore devant vous le tonto de tout le monde. Noko ya bana le muyomba de batoto yote. Merci à tous ceux qui vraiment me soutiennent dans la chaîne ici de Chronique Dîner TV. À passer par la, mon ami Niaou Niaou, que je n'oublierai jamais. Je suis avec Mick Emmanuel. En tout cas, je suis dans les bons. Merci. Te kankoufou, mon apesimbote, Kulman Dai. Et tout le monde, Boza et Bélé, vous êtes tellement nombreux, vous qui me supportez. Mabondo, Germaine et toi aussi, ta pêche au bambote. En tout cas, merci, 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 merci à tout le monde, vous qui êtes là. Freddy Mayela, on est là. Alors, Nabisa Kibino, déjà que non, Kofi Azan Zambé, aba musicien. Papa Oyo, Asala Kabatu. Asala Fali Poupan, de zéro, d'inéa, Asalié, a commissé Moutou. Lelo tomoni makambo famille Kofi a fasoza ko memela kombo na ye a memia ngo musika mwana na ye Didi Stone otoza ko mona talanzo to miss maneke muke mulai bote ya nenge wana o eza ko bomisa ba mida la Taylor bote ya mwana ya Kofi Olomide Didi Stone eza ko pesa ki peleke se motema pasi ba demeur officiel. Tala esika komi komema kombo ya Congo, amemi Congo na likolo, akomi ambassadrice ya L'Oréal. L'Oréal wana esika ba Beyoncé ba kendeke, ba nani mutu akende kuna te, na Bariana baleka kuna. Sika te komi tour na biso ya Congo, mwana ya nani lisusu, mwana ya mutu ya guide, mutu ebi ko guide batu, a guide Fali, a guide nani... Soleil Wanga a guidé ba Sam Chintu lelo a komi sikazo guidé mwana na ya mwa sazo guidé ba pap mwana ba kende ke boy kozala na succès koyeba na basala ka boy ba kende ke boy ba tourna ka boy botu na ta Marie Louise Bolumbo aibi makamboyo Kongo na biso eza na ba matière oyo penda batu beba ka ko utiliser te matière ezaka ka ba or ba diamante. Matière zana batu o baby koriante yango kutu mutu nye moko azaka matière yango kofi azako lakisa biso ndenge basala kampopo ndenge bakomisa ka batu ba star ndenge basoki eloko ya simbi ekendeke musika yena naleki na ye wera son soki basimbi likambo ifo kende liboso lelo toza komona Didi Stone na L'Oréal za ambassadrice tala mindele bazako latisa ye faso batu bazako yamba ye. Fali aza na kanda na minicho. Fali aza ya kosepelate. Aza ya kosepelate. Pourquoi bazo lobela makambo yote? Eloko ya boifala ki penta entourage nyoso ya Fali. Ba nanyo yo bambuta likasu. Bangwe fala ki ba lobela likambo. Me batiki yangwele kakaka boye. Po eza makambo ya Kofi Olomide. Yangona lobaki biso batoto lobela kaba. Oyo bazaka kombati toujours. Toko lobela bango toujours dans le bon. Mwana mwesi oyo azako sala honneur ya Congo. Didi Stone, merci na makambo azako sala. Honneur ya Congo ndeza okende liboso. Soki batali Didi Stone, bako tuna, oh. Mwana mwesi ya mundu boyo, aza ya wapi. Puba mindele bazebele, ba mwana kanuari moko azako debarke. Bako tuna me. Oyo aza mwana ya wapi. Ah. Wana aza Congolese. Ah. Poko tosika bayeba na kabayeba, bayeba pe ba fami, auti na fami nini, kote nini, nafanda kawapi. Eh. Wa mwana Kofi o mwana bato alukuta Kofi tebe ya mwana Kofi pena mwana Kofi Kofi ya wapi oyo pena Kofi monima wana o musicien ya munene wana o nzambe ba musicien non bato azoni misala da tete boy sika ngoza ko sala pena bato ebele pasi pourquoi bato ba poste ezaka ka bato mukeme o lyako lobela tali kambo evenement ya boy po esale makapamba pamba te to biso ka ba kongolende to fingisa ka bana ba musicien. Biso ba Kongole to finga ka bana ya ba musicien. Me lelo bana ba musicien wana nde bazako bakomi kosala honneur ya Congo. Soki mwana wana asali likambo wana amemi drapeau ya Congo na position wana. Deja baebi Congo a partir ya mwana mwasi wana. Sika bino batu bo finga ka bana ya ba musicien. Bana na bino bazako wapi? Bazo kende wapi? Bota la pe bana ya wera soni. Bazo sili sa class. Bazo sala pe ba musique makamuna bango zo kende kitoko. Honneur ya nini? Ya mboka.
bino bo bo finga kabana ya ba musicien soit disa bana na bino nde baza bien bino bo finga kabana ya batu soit disa bana na bino nde baza ba intelligent baza soki ndenge nini eh? Bazo kende wapi baza wapi bango tozo mona na ba obesité bana batu ba finga kabana batu bana bango mingi mingi baza ka minene minene ya mikuse baza la kadoke ba position ya ko ya kukene pena na position ya ba éclaircissement bo ekozala te. Metala mutu oboza kufinga chaque jour matin midi pokwa. Kufia za lakane kusonge ya mbeli. Ye mtu alobaka babeta kalikofi na songe ya mbeli te. Omoni makambaza kusala. Kombe de batu bafinga didi stone. Kombe de batu bafinga ye. Memwana ngo telemake azamu mwana oyo ayebi makambaza kusala. Ayebi azana ba objektife na ye. Azana ba vizyon na ye. Azana ba plan na ye. Yango amemi makambu na ye wapi. Na nivo ya likolo kuna. Sika likambwa boye, to sepela nangote, atabino moko. Boko se, ifo to sepela na likambwa boye. Mwa nazana bafi, nyango nazako loba, bino bafame moderne, bafie moderne, botelema, tozana posa ba filasezi neti boye. Didi Stone, merci oza filasezi ya makasi, oza sala fierté ya mboka na biso ya Kongo. C'est ça. Kofiolo mide, notre quadracora mana, soki na lobi komo, nifona to tchaka pena lobo ko pena, big vie pe, oza monima, oza légende osala makambo ebele yango sika makila na yo ekomi kotanga eza ko penda otikeli pena mwana mwasi oyo mwana za ko représenter Congo valablement lokola pe yo za ko représenter Congo valablement côté musique bino oza na famille ya ba artiste na ndaku na yo famille ya art eza na maboko na yo même sika pourquoi succès ya nani ya vieux quadra eza ko deranje batu ebele. Okomona mutu ya boye, mutu azo sala makambo ya boye, azo sala bikamwa, kofi azo sala makambo ebele, meba okende ko zwaye, kaka bakongole bakende ko kompare ye, nakamwa eloko moko boye, na mutu moko boye. Kofi olomide un homme intellectuel, aye na miziki te, par nini, kaka boye, te. Eza te ke nzala mutu ememye na miziki te, parce que il était d'abord mwana poto ya tongo akenda na mbongo ya gouvernement te kotanga eza mbongo ya muyibi te eza mbongo ya famille ba pesie pleki na mwana na biso kende kotanga pe akende ki na atangi eza te ki ake poto akimi ya komi ne ba vagabond te ake atangi après kotanga pesi bana ba famille na ye pesi ba papa diplome na nga yangoyo nga na ke na carrière ya boy atangi akepe na makambo ya muziki mutu eza ko sala za ko composer ba nzembo kili kili ba nzembo tile loto bota mina ba nzembo mususu to yebite ozoyo ka nzembo ndire ya sika ngal ça fait longtemps ya nyampa longtemps ne ko découvrir nzembo moko boy soki ri d'amour nozo ka nzembo oyebika ka nzembo mungongo deja ya kufi ka bibeta beto ya ba YouTube oyoki ah, ri d'amour susi na ekomi nzembo nanga ya mikolo ndenge nini osalaka yango ah kufi oza somo vie na biso oza somo yoka nzembo ya tawana ti lelo na yebite na ba repertoire ya batu ebele soki baza na nzembo ya nini ya niveau wana arrangement ya nzembo composition ya nzembo zo sentir ke awe ce n'est pas n'importe qui te ce n'est pas n'importe qui peut faire de une telle chanson. Mais comme on a balingi bazoyé kaka bakongole banda ko comparer na batu oyo ozomo répertoire na bango banze album nyoso album soki 4 5 okuta kaka temeza moko chéri nanga pesa nga boye salanga boye chéri nanga salanga boye kata loketo album mobimba okukuta banze mboza eza ndenge ba titre différent mais ba nini temeza moko sije za moko. Mais Kofi azam multicouleur, azaneti kamelio, awa yembi bolingo, aye pe awa zongi bila na ya album ya nini, efrakata ye bila, nzembu moko bozo yo kakitokoloji, azongi boeba kleboa, azongi gros bebe, nini azongi soki rive gauche, bozo yo kabatitre, noblesse oblige, yo ka nzembu, noblesse oblige, ayo abeti mususu, nzembu mususu, mais, to banda ko pesa ka mutu na mutu ba place na ye eloko funani nani ba F yo ba komi ko sala ba zo sala ba fali ba fere ba Fabregas
Botanga boyo kola ba repertoire a vie wana boye kola ba repertoire boyo kaka banzembo wana epesa kabino pe ba idea ko ya ko teba multicolore na ba album na bino vie wana na album moko bozo sentir banzembo penza nzembo mose za neti katikati mose za neti ezoke ne mbangu mose za katika di totika kofi botika kofiolo mide ngana za na mingi na biso tokoli tolingi wenge meme erozo mona wenge bazo evoluer lisusu te foko lo ba verite wenge bazo evoluer te banzembo ya kofi soki oyoki yango ozoyoka ngo ezo eza ko bendo ozoya boe ondire ozo ezobima eza banzembo ya sika me ameteza banzembo ya ba kenza passé me ozoyoka ngo eza ezokende ya sika nzembo neti V12 no dossier du jour. Dossier du jour na V12 album Andra Dawano zoka sikanzembo moko bwekuna dossier du jour banzembo ozo oyoki nzembo oyoki titre ezako matché ça fait du sens mais banzembo na biso ya lelo titre za boye makamba za ko embeza makamu susu mais eza na connection ta mon côté mais mutu ya boye boza ko comparer ye sikabota la mwana na ye Bofinga ye o atambola kamutakala na place nyos ye za maneke c'est une miss aza ko représenter ba compagnon sala ka ba makamba ba nini ba produit belé mzot la nanu mwana wa sibota la ye ndenge aza me congolais toujours aka na courage akofinga mutu okende kofinga mwasi wana kofinga la ye wapi nanu biso ba kongole ba ya mibali mutu na mutaza na posa soki na zui mwasi ya boy mutu nyoza soki na zui petite ya boy me omona kongole oyo mwasi nena na zana obesité za mwasi ya munene soit bande kona nyoso baza basi ya minene me azofinga mwasi wana ye mwana mwasi wana tamso le kifa me na bango mubimba na kitoko momwa okomona mwasi aza kofinga mwasi wana ye mwana mwasi ye moko nanu akokani na mwasi wana te okomona baso baza ko supporter ba nani ba didi stone okomona basi ya kitoko bao baza ko inaye okomona talaka batu ba bato baza ko inaye bao baza ko lobela ye mabetala bango ba demer ba sincha kapash batonde bazo lo balobela ke mabe ba nani eti ba mida ba marilor bango ba ko lobela ka mabe ba karini mokonzi ba ko loba mabe na ye tala bango sika bota la pe mwana mwasi wana diferansi muyena diferansi za munene différence za munena penda munena me okomona kaka baza kofinga parce que baza na eloko kobungisa te ezori na perdre bafinga bango te bakofinga bango nini po baza deja mabe baza na nzoto ya biente baza nzoto ya mabe bango nyoso baza mabe famille na bango nyoso pe baza mabe sikata wato ofingi okofinga ele wapi sikadidi sto na bimi aza eloko moko boye mwasi ya kitoko aza ko représenter Congo na musika sika jalousie ezana batu ba sala makambo ye donc balingaki ba sala likambo yo dani didi son aza ko sala bakoki yangote yango bakomi jaloux sika eroza ko sala jalousie talaka sala ka omitala nanu eroza ko sala ba jalousie wana ezana ba jalousie oyo eza ko tenir répété yena yo boza place moko te ya banzela kendeke nanzelo bino bozo kende boza diferent boko kanite mwana mwasi ya Didison banzela zako kenda zako perse banzela ba porte o zako fungola eza ba porte o penda Karine ya komekate Karine za mwana mu azam neti mwana mubali ndenga zalaka nani Didison azana nzoto ya bana basi diferansi za wana tala ba Didison tala ba Peniel Samba basi bango alozo mwana Peniel alozo mwana mupendo bi mwana mwasi oyo aza mwasi sika omoni mutu neti maakalambazo kindi ndazo kende komitungisa kolekisa ta komiboma motema pamba mutu aza nivo na yo te ozokende anga ye atuka ngai nazalaka na nga mutu ya babosolo nalobi ba verite na ngai oyo aza na contre verite akoki kotindela nga commentaire kokomata commentaire na se wana oyo aza na contre analyse nangai akoki ko exprimer parce que droit de liberté ça exige loba makambo yo moni ko loba nga se pe droit de liberté nanga na moni ki na sala analyse pona succès na esika mwana mwasi oyo leki na biso aza ko mema Congo aza ko representer Congo ina ambassadrice tout fait
Alors il faut na lobele, il faut na féliciter. En tout cas, merci Nabino Batubolandinga. Je ne peux pas m'expliquer pour ça. Eza droit nanga koloba, ya ko sala pe analyse ya boye. Parce que na monique, il faut to féliciter ba œuvre ya kitoko. Congo toza na posa ba fidélité, toza na posa ya ba œuvre ya bien, to promouvoir ba œuvre ya bien, surtout ba femme moderne, il faut to lobela ka bango, bango ba komi ko représenter biso. Nani mobali mina za ko représenter biso ya jeune netie. Azate a par ba inosbi, musu azate. Si kaso to moni mwasi ya bo, mbasi yango baza bon, baza ko sala biloko ya boye. A par ye na peniel samba, mutu azate. Ba delire ya pamba kaka. Yango toza ko senga na bino, naza ko senga na bino toza la. Baturi moko refleshi poto me makongo liboso. Alors, niki na nivo ya Flandre na pesi ombote mwasi ki toko metisi ya tongo. Na pesi ombote na ko. Pe na pesi bino ba bonne suite ya programme. À la prochaine et bye.